Mais les gens qui te perdent, tu l'as fait tomber, tu l'as fait. Ce qui te perdre, tu l'as fait Moïse Mbi, na longa e, tu l'as fait tomber. Ce qui te perdre, tu l'as fait Mike Kalamba, tu l'as fait tomber. Ce qui te perdre, tu l'as fait Marcelo. Marcelo, c'est le français. Tina belge na français, c'est le Ningani, tu l'as fait tomber. Les gens qui ont fait tomber, sans ta poteau, sa maman langue, na papa langue. Mais Billy, akufi, akufi, olia kabato, yo, olia kabato. Oulou kami suni abato. Tome mona mort goke na kolia bakufi. Comme ça, yo bimakako sakola. Bibembe batuba kufa, hein? Batuba kufa. Masakolina yo kaya batuba kufa. O ataka, lelo, 10 décembre, ngana yo. Amen. Ngana yo, nzamba likolo. Esa lambongo, tozana ngo. Esa lanzambe, tozana ye, kosakanate. Ngana li boma, ngana li boma. Muto azolo babanga kabolo kote abanga galiwate. Yozolo kakobomanga. Yesu akufate, Pierre akufate, Paul akufite. Akufa. Lelo ba renier zo vanda. Butuna moyi bazolo kanenge ya kweliminenga. Yo pasteur ozolo kakweliminenga yi. Okozwa nini naliwananga? Talika. Awa papa moka bimaki asali plateforme babenge force contre force. Papa ba beti pesta wana eloko ba bouke makolo. Dile la tchema bende na kacha magolo. E la sali plateforme église de rêve. Ninga na zolo baboye pasteur wana zo tambola li susute. A cause yakotia. Yako sala plateforme église de rêve. Na yoka pasteur munene mboko ya zo kanela force contre force. Pa pasteur bisamba. Bazo kanela ye. Bazolo bazela akomona. Na yoka pasteur azolo ba. Azela akomona makamu na osala ye. Nasima mutuka ya pasteur e baluki na boulevard lelaza na makolote musala ya ba pasteur bele basila banguya bazoluka ba jeune garçon ba papa lokola biso makasi o tuzo bima na moto pe ba elimine biso bazofuta batu ya ba théâtre bazofuta même ba entourage na biso ngana zaki na Brazzaville mina minito yo copie ya koboma ba pasteur komi na Brazzaville eza awate ville mais oyeba bazo landela yo kena na braza me oye banga na yebisio na zaki na kacha libulu na yokaki o ngana yoki na kokiko loba awate kenda beta ba plein sala nyoso linko sala me loko na yoka kuna bazo landela yo juru bako simba yo entourage wana nyoso bazo kumisa yo na nivo bako kima yo na minute muke okondi mate papa nga pe na zaki na ba relation na blaza na ba ministre na ba general ko kanisa teke na zaki na ba relation. Mereka ba simbi papa sali plan na bango esili. Papa benga ba telefone ya ba relation na ba répondre. Ba répondre te. Kanisi makofi to beta kate, to beta. Mutu ya ko intimider nga za latende loko na zolo. Soki yondo benganga. Soki yondo tindinga, tellement intimider. Yesu alobi nga butu ya lelo. Alobi telebela bango ko banga mutu te. Amen. Yo muto lingi komba oyote kozonga eglise oyote. Trop c'est trop. Oh. Kenda na Brazzaville. Non, bazo bima, baraka, beta bango kala, beta bango kala eringa nani soki nakufaga na boloko. Bolinga kango pe bo beta ngokala. Soki bazongisa na bembe nanga awa, bolingo beta ngokala. Papa ya sekatenda kufa wapi? Akufa wapi? Bazongi se bembe na ete. Awa bakunda ete. Eske tana ya mokile silaki. Nga boko bomangate. Nala pi boko bomangate. Amen. Barenyo wana buzo vanda. Bobo mangabolo bakenzambe ndazo peniringa. Lukuta. Lukuta. Yozo likanzamba beta mutozo lekasima. Obete na makasi ya bumutu. Nasiboko sanzamba zo beta ya. Nona mukanda na uti braza bakanginga ba balongolinga bilamba ba beti ba totili mwasi nanga bana nazaki na bango bazwi ba pota basali nyoso balingi na sima batiki biso lelo naza na kati ya Kongo. Amen. Oh fo miracle, oh ba passeport, oh ve papa ataba tu babuka galukuta pona mutu boko kiko bimisa moko omoni mutu soka zokosa abimisa kama kambebele. Oui. Loba moke simba pona nini lobi ekomi mbongo kuna ekomi
Amen. Nzambe na butwa lobi na ndoki olandaga vina yo. Na service ya lelo ya minui na zobo na bazokatana. Alleluia. Kanda ozo yo keza kanda molimu. Oya ko kati saliwa. Mekabi molo bokomona kana kolata yo. Na kolata lokola bilamba.